Na komo ya tata mwana pe tata Molimo Santo. Ngai papa pasteur Makese Tumona chef Abeille. Mingi ba yebinga na komba chef Abeille. Na mokolo malelo ya dimanche ya le 14 février to fandi na kati ya bureau ya paroisse ya Paris Saint-Denis. Bilombe ya papa Simo Kimbangu Kiangani. Eloko etindi biso poto loba. Toyoka ka pe toza kolanda biso banso mokonzi ya boule papa Simo Kimbangu Kiangani en direct na centre d'accueil. Eloko mususu te aza kotinda biso misala. Biso na kati ya paroisse na biso ya Paris Saint-Denis to sala ka na biso deja banda kala. Kasi ndenge to yebi yango masuwa ekobaluka kaka pembeni na libongo. To komi na tango ezali ete mutu na mutu akoka kolakisa misala na ye. Ndenge to banda kosala ngo banda kala. Bapesa biso to tonga ndako ya papa Simo Kimbangu Kiangani. Po alalisa papa ya na ye ya minene. Misale bandaki to banda yango biso banso to yebi. Lelo yo objectif ezalaki ete batu balala na ndako wana na cave. Yango wana batu il faut balala na ndako wana. Mais po batu balala na ndako wana yo na ngai faut to tia maboko na pati. Toza kotala pe komona ba difficulté oyo bandeko toza nango kuna na mboka. Mais ndenge baza kosala misala mikolo nyonso. Bongo yo na ngai na paroisse Saint-Denis, Saint-Denis, na paroisse à Paris Saint-Denis. To sala kana biso mais to multiplier encore beaucoup plus d'efforts. To tikali na 45 jours. Po ete misala wana esalama. Po ezala opérationnel, po sa ya papa ekokisama. To zali na biloko basengaki biso ya mise. Biloko bomonaki yango même na neige to kende ko sala biloko wana tango to zoloba. Ezali na nzela po na destination Matadi. Soki mbongo nango efutamite kozala pasi. Me toyebi ke tokokoka pamba te toza na Nzambe na biso. Na yango wana bandeko na ngai. Na le 6 avril. Tango tokozala na nkamba ou bien ba oyo tokozala ou bien wa muta kozala te sala par rapport ya ndenge Nzambe akobongisa na biso. Misala na yo na paroisse okolakisa nini. Tomoni ba groupe na biso nyonso na kati na paroisse est cartonné na 2019-2020. Kolakisa force. Donc force wana lelo yango e foto lakisa yango na paroisse. Pamba te biso tozali bato ya force. Tango tosalaka voyage, papa alobaki biso tozali poche na ye. Na yango wana lelo bandeko na ngai totelama. Tosala kutu kalkilite na kolia nini na komela nini. To landi lisese papa Simo Kimbangu Kiangani apesi lelo. Bana misa to batikile bango bomengo. Kasio ya kenda kozwa mwana suka akomisaki ona destination azwaki mapamboli pe a explika ki bandeko na ye ngai oyo bomonaki. Bandeko ne mibale basalaki nini ya liboso ya bebisi a Yesu ko convaincre leki na ye. Po nini bango mibale bazanga nde na lelo yo. Yona ngai biloko wane servir biso de leçon. Tozali wana kati ya bureau tous les dimanches, toza kosala misala. Biloko wana soki Nzambe abongiseli biso na fin du mois ya février eza kokoma na Kinshasa. A partir ya Matadi ekene nkamba. Mais ezosenga force ya yona ngai. Tolamuka. Tosala bakalkilite. Tomeka kokalkile te ome nini na pesaki boye na sangisaki boye te. Na tango oyo biso banso to pesa papa Simo Kimbangu maboko. Abi to pesa ye maboko na misala pe na mabondeli. Le 6 avril ezali yo na ngai mutu mwindu 100 ans. Nani andimaki to kokoma nango na ba confinement oyo ezali na biso na 2020. Na maladie ezali na biso na 2020. Lelo yo tata Nzambe afongoleli biso. Tango nazokende nkamba. Na kozala fier po na yebi ke na sali posa ya tata Nzambe. Na kokisi posa ya tata Nzambe nde tango yango oyo. Masala ka tata Nzambe tango ozali na bomoi. To misalisa pamba te oyo tozosala pa ya tata Nzambe ezali po na yo na ngai. Toza komisalisa po tata Nzambe apesa biso oyo ye abongisela biso. Na yango wana bandeko na ngai epai nyonso tozali. Na paroisse ya Paris Saint-Denis. Bilombe ya papa Simo Kimbangu Kiangani. Totelama tosala musala.
to pesi pe message boye papa senga ki 10 dollars pour na ba scout ato zala ki scout na 2 jours kaka olata ki uniforme scout na mokolo moko papa senga 10 dollars ozala vétéran o amical des anciens scouts scout un jour scout toujours to pesa ba 10 dollars au papa senga ki pamba te ye moko zali chef scout a lagisa ki exemple a pesa ki yango. Mais ça, les amis, c'est que dimanche prochain, nous allons dans la suite et fin du mois de février. Nous allons dans le Cambodge, au Tala. Moi, je papa Simon qui m'a pas aux amis. Nous allons continuer à nous faire des choses pour nous faire des choses pour nous faire des choses. Nous allons dans le 14 dans le centre. Ceux qui sont dans le Cambodge, nous allons dans le Sambéli, nous allons dans le Luan et ça, les amis. Nous allons dans le message à l'élo de Tongo. Na carnaval na centre donc biso moi na tata nzambe azala rapena le kamna mutete biso nous objectif 6 avril 2021 kolanda papa Simo Kimba okyanga na sima papa Simo Kimba okyanga ni oyé papa Simo Kimba okyanga ni oyé papa Simo Kimba okyanga ni oyé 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 papa Simo Kimba okyanga ni molimo centre olinga olinga te yaka yekaka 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 point kawena wankakako. Merci Nabiso Banso, bandimi ya paroisse ya Paris Saint-Denis, pe bandimi ya mokili mobimba. Totondi bino botondi, esengo na oyo, ayoki asaleli, pe tozwi mapamboli. Merci beaucoup. Na komba tata, mwana pe tata Molimo Santo, bandeko na ngai ya paroisse ya Paris Saint-Denis. Tokutani a biso nyonso, tokoyaka chaque dimanche, kati na bureau na biso, na paroisse, na la briche, na tina na misala. Papa pesi biso misala, oyo ezali lobiko na biso. Malgré confinement, mais ezali kosenga moko na moko na biso tozala conscient. Ete, ba tata na biso, ba mama na biso, ba koko na biso, oyo tokolobaka ntango nyonso, tokobetelaka ba nzembo, kana votu kangama. Bango pe bazara na sivo sa sa passe ya bango kutu zakia ko kangama. Mais bango ba sinyaka po ete lelo yo biso to koma na poto to ko sala misala tata Nzambe. Biso pe mukola lelo yo sensibilisation to zali ko sala na tina ya misala papa pesi biso. Ko banda musée ndako résidence a pesi biso pe botongi nkamba en général. Yango ezali ko senga Senga mana biso banso to sala effort to redoubler d'effort po ete nkamba eko ka kotongama mokolo wana oyo papa ko fongola musée pe ko inaugurer ndako oyo apesa na paroisse à Paris Saint-Denis eko zala esengwa biso banso imaginez nani yo participe kite eko zala ndenge nini tango papa ko loba. Même ceux qui ont pamboli biso banso, mais yo moko na motema na yo na conscience na yo na yo et rozala na yo passe pour le ba ah bande ko ba sala ki ya solo même ceux nazeli ko sepela mais na motema na na ebete na sala kite yango wana tango pesa melinga na yo tala na no papa Simo Kimba okyanga ni Nzambe atiki nkamba elu selemi ayeko vanda na mboka Kinshasa po na nini po ete toto makamba to yebi elaka papa mfuma mbanza pesaka biso alobaki soki totongi nkamba te tokobonga te biso loposo moindo biso tozali ba pont nzambe apesi biso role munene ya komema mokili mobimba yango wana malamu totonga nkamba toyebi ete kobika na biso ezali kati na botongi nkamba yelusalemi nde mokola lelo toye lisusu kati na paroisse na ntina na ntintsani oyo tozali kosala en ligne biso banso to se mobilize bandeko balali pungi to lamuka ya solo ana satango bomoi na biso eza na mopuse papa alobaki na biso bakosalelaka nzambe ntango eza na bomoi nde yango ntango epesameli biso totonga nkamba tosalela tata nzambe epai tokokende kuna tozwa kaka lifuti yango nakokende mosika te mwa moke nazalaki nango ete tolala pongi te ntango yo ozali kolala pongi bandeko tozali kosala mikolo eleki tomonaki baimage oyo babiloko nyonso papa asengaki biso na ntina na musée mpona etali étanchéité mpona kotala koevite humidité kati na musée biloko na ntango yokoma na nkamba
na ba eto meka ki ko telema ko tia mwa lo meya e ko zami so sengo e bongo yo olobi nini. Il n'est jamais trop tard. Nde o ezali ko ya ni sali ezali ko ya to telema to yo ki papa olobi na biso bien après musée tozo kota na bibliothèque bongo siko be sika ngo nyonso misala ngo nyonso ngai na to zala kaka absent te nde ko na ngai tango siliko koka tango to zamba moyi to sala po ete nzambe akoko kansela biso apambola biso apambola pe mabota na biso de tout souci bon akomba tata mwana et tata molimo santo amen na akomba ya tata mwana molimo santo saint denis oye oye saint denis oye oye saint denis oye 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 bilombe ya papa simon kimbangu kiangani bon na kanisi na ndenge slogan na biso lo baka bilombe ya papa simon kimbangu kiangani elombe azali moto yo azonga kasimate oya banga ka elokote bien sûr abanga ka elokote mais na sens oyo ya malamu soki ali na sens ya mabe ndenge bakulutu balobaka na biso eloko eleki keba ezali te na mokili so balobi na yo keba yeba kozonga sima bana ya papa Simon Kimbangu kiangani kati na paroisse ya Paris Saint-Denis mosala oyo tozana ngo eza mosala ya solo biso soki toponama tango musu poto tele makaliboso koloba ezali kaka pamba te tondimeli likambo yango pe tolingi yango pe espoir na biso ezalaka ete oyo nyonso mokonzi abula alobaka na biso tokomona yango yango wana bakolobaka lisumu oyo eleki makasi na vie ya moto ezali bongo desespoir pamba te moto akodesesperaka meme ata solution eza na miso na ye aoyeba ndenge ya kozwa ngo te mais moto azalaka na espoir c'est-à-dire na elikia meme ata moni nzela ezali ya kotelema moto wana akolobanga na kopusana kaka mpo na motema na ye ayebi ke ntango azokoma liboso nzambe akofongolela ye baporte yango wana bandeko na ngai touti kolanda mateya ya lelo papa pasteur apesi biso mwa lisese moke ya mwana moko oyo alekaki liboso asimbi ndeke abombi na nsima mokongo na ye azali kosenga na grand-père na ye azalaki liboso yebisanga soki ndeko aza na nsima na ngai aza ya kokufa to azali ya bomoi réponse ya koko na ye ezalaki ezala bomoi ezala kufa ya ndeke wana ezali kodependre na yo pamba te yo nde moto osimbi biso tozali awa tozali kodependre na papa Simon Kimbangu kiangani mwa ye tomona oyo ezali koya lobi ezali te ye nde moto azali busole na biso ndenge tolobaka biso tosefiaka na ye oyo nyonso akolobaka na biso yango tokosalaka apesi biso examen monene alobi na biso ndako oyo bozali kotonga wana ngai naza na besoin mbosilisila ngai parti oyo ya se bato bakolala kuna eske toyebi banani bakolala kuna eske toyebi ntina nini ya alingi alalisa bato kuna ngai na yo toyebi te yango ndenge tolobi na ntina ya lisese oyo ye akomonaka ye alobi na biso mpo ete tosala papa mfumu ya mbanza bandaki koloba na biso baye oyo bakolala bakolamukaka bazali kokanisila nkamba yerusalemi bangwana nde nzambe akopesaka makasi na nzoto bangwana nde nzambe akofongolelaka mabongisami nyonso mpo ete bazwa oyo ekoki yango wana ndeko na ngai yo epai ozali ozali kofanda bamessage toza kotinda ntango na koverifiaka naza komona bamessage naza kotinda toza kotanga yango te bandeko na ngai ngai nazali kaka mowumbu oyo nakozwaka soki bapesi ngai nalekiseli bino soki yo ozali kotanga te ngai nakomona te me oyo ayeba oyo ayebi lobi ye akoyebaka soki ozali kotala to ozali kotala te ye akoyebaka soki olingi kosala to olingi kosala te bandeko na ngai basalelaka nzambe ntango tozali na bomoi awa na se ya tango tozela te lobi soki tolali toimagine ke epai tokokende tokokende kosala ezali ndenge wana te yango wana ndeko na ngai na mosala oyo tosali monene bomoni ete exemple oyo biso tolakisi na esaleli mosala ti papa a rekomande ke tokende na meme procédure na kopesa maboko na musée yango bomoni ete likambo ya isolation ya libanda ya batiment nyonso ya musée
Epesami epai ya yonangai mwana ya paroisse à Paris Saint-Denis. Ba goudron to sombaka to lakisa bino. Ba toile ya étanchéité o ba kobenga ka ba roofing. Nyon so totinda ezali na mai. D'ici peut-être maximum 2 semaines, biloko wana ezali kokoma. Tomoni nde kona biso papa bureau effort monene o ya lakisi biso. Po ete yako kakotia biloko wana na kati ya container. Ya solo to futi. Kasi soki to yebi verite ya likambwana, to kumona ete asali biso faveur moko monene wana ezali bolingo yo moto azali na yango kati na paroisse pe na lingomba na ye. Yango wana tozali kosenga epai ya yo tata, epai ya yo mama, ndenge ofandi wana. Kanisa na tina ya likambo oyo, pamba te le 6 avril ezali kokoma. Eske toza na posa ke to kufa soni? Nandimite ke moko na biso epa ya zali ya lingete toku fasoni. Kombo ya papa ye bomba maki mingi. Lelo tokomi kumwana batunyosu bakomi na kombo ya mfumuki mbangu na munoko na bango. Ebongo yo kolo likambo. Yo moponami. Siko yo kontribisyon na yo ye zali nini. Yangwana tata. Totiki maloba. Totiki makanisi epa ina yo. Epa yo fani na ndaku. Yo moko sala examen de conscience. Yeba, na oyo tozwali koloba, na oyo bandeko baza koloba, na oyo papa aza kosenga biso, quelle sera ma contribution? Ngayi na kosala nini? Est-ce que na kokanga kaka maboko? Te, tofumula maboko. Mingi bazali komitu na COVID ezali, COVID ezali, est-ce que tokokende te? Ndenge to uti koloba kaka. Oyo azali busol na biso, azali. Soki na tango wana papa alobi na biso bofanda na yebi ndenge na bomiselaki bino tofandi. Soki alobi na biso bokita na nkamba Yelusalemi, tokite nkamba Yelusalemi. Kasi ngai personnellement epai nazali awawa, nalobi la victoire est certaine. La victoire est certaine. La victoire est certaine. Car la cause est juste. Kimbangisme oye, oye, oye. Oye, oye, ata boti bakale, ekosimbate. Merci mingi bandeko nangaye, matondo, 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 merci mingi. Courage, courage, tozala na elikia, tokolonga. Merci bandeko nangaye, au revoir. Na kombo ya tata, ya mwana ape tata molimo mosanto. Bandeko bana papa simo kimbangu kyanga ni mbote na bino. Toye lisusu awa katikati na bureau na la briche pona kosala sensibilisation na tina ya tintani oto zali na yango ya botongi nkamba Yelusalemi na nkamba to tonga musée nzanza bisadi pe residence oyo papa asengi na biso to tia yango na ba norme na niveau ya se po aolali sabatu le 6 avril yango bande ko bana papa simo kimbangu to zwami awa na bureau ambiance bozali komona tintani za kosala ma en ligne ba oyo bazo benga na musika bazali na ba téléphone bande ko mususu ba leki sur place bango mo bamona makamu ninga zali ko koleka awa na mupanzi na awa bande ko bazali awa tuzana papa Jeff bazali awa tuzana papa secrétaire ya dirigeant papa Serge Biba tuzana papa William pe bazali awa papa Iclo pe bazali awa ambia papa William ya CPK to baina papa Serge mbote na yo mbote so kolongo la masque bana papa Simon kimbango ba mona yo lelo to mona na bureau oyo sala nini bo to ye na bureau na tina ya tintani ya paroisse ndenge to kosala katango nyoso chaque mois to sala na tintani ya paroisse yangwana message to repasser yangwana mwana mondi minyoso ya kati ya paroisse ya Saint-Denis to ye bakayete to zali na devoir na biso ezali misala ya paroisse ndenge bakopesa la kabiso ngo pa bambota tous les jours tout badato bakopesa kabiso ya misala esengeli na biso to participer ka pambate ezali vraiment obligatoirement na mwana nyoso ya paroisse à Paris Saint-Denis soki bapesi biso date to respectaka yango ekoza malamu mingi pe tata molimo santo akosepela. Merci papa Serge to leki na ngambo mususu kuna tozo papa William pe papa Iclo. Donc c'est un appel à bande de mususu oyo ba mouvement mususu pour demander dirigeants à représenter CPK ezaliawa ba flutiste to moni binote lelo
Faki, président Pazaliawa, mais tu l'équipe pas à papa William. Papa Mbote na yo. Mbote papa. Question mon corps, le lo yo yo na bureau. Ambiance zandenge nini. Tinsani na yo, yo go pesa awa to pesa ki en ligne. Comment ça se passe? Expliquez bande ko bayi bandenge makamozo le papa. Tinsani na nga na le kaki awa pour na pesa tinsani na nga. Pour na musala to zana yango na kata paroisse na biso Saint-Denis, ezali musala ba munene. Yango na za ko yebisa na bandimino surtout vraiment to za la mobiliser. Bino bongo bo mona ki na bilili le kaka mikole le kaki camion kende ki na biloko. Conteneur mobimba kendeke tina na matad conteneur wana siko ezoko luka bambongo bambongo pona ko dedouane tozana misala ya minene papa pesa ki biso tozana musée tozana pe na résidence résidence wana il faut misala ye sala ma rapidement po ete batuba lala na sekuna papa lo baki batu fo ici la misala ici la po batuba lala. Il y a un tata qui a été en train de se faire. Il y a un tata qui a été en train de se faire. Il y a un tata qui a été en train de se faire. Il y a un téléphone, un ligne. Vraiment, il y a un courage. Il y a un tata qui a été en train de se faire. Tout ça, il y a un tata qui a été en train de se faire. Donc, il y a un musée Zali, un tata qui a été en Saint-Denis Zali, tout ça, il y a un dortoir. Tout ça peut même Zanzabisa de Pesali na makamusu se belé ya roulé sans kamba donc vraiment ba tunaki papa simo ki mba onka papa simo ki mba on a mindele ke yo lingi lingomba ozala mbongo sa sa lingomba papa lo baike mbongo lingomba na nga mbongo na nga ezali batu batu ango banane ezali nde biso bandimi na ye donc lokola papa sa loba aloba apesa biso pouvoir nyoso donc biso mokonde to salela yango poto zo mapamboli soki to landi makambo oyo ya loba donc voilà bande ko nanga likambo na zaki na opona oyebisa bino yango wana. Merci papa William. Papa Simon ki mbongo lobaki mbongo na ngai bato na ngai to leki pa ya mwana papa Simon ki mbongo misusu oyo papa Simon ki mbongo lobaka na tango wana papa Iklo na chorale ya CPK. Papa Iklo, bonjour. Bonjour Mbote. Lelo to moni na bureau o moni ndenge nini makambo zo leka ndenge nini ndenge oui, il y a un bureau. Il y a un bureau à Lingomba. Il y a un bureau à la paroisse à Saint-Denis. Déjà, il y a une place pour leur information. Je suis en train de confinement. Je suis peut-être une information à la maison. Il faut que le bureau soit à la paroisse à Saint-Denis. Donc, Mais, Merci ba tata botika na koma tata Simon Mbangu na koma tata mwana peli mon centre. Merci beaucoup Tolandi papa Iklo apesi biso ba impression na ye. Papa Yanika, bonjour. Bonjour papa. Papa otiki nda ko tiki mama na bana lelo mko na yenga tozo sambela te to moni yo na bureau e ko sala nini papa. Na ya opona trois raisons. Ndenge ba bengi seki ba ba biso nous ba responsable to le kaka awa. Ngana leki awa na konta faki. Deuxième raison, Zali, na mimi tsitsani oya ngai na libota ngai na yoko tia kopesa awa. Ndeko to komaki na mukanda na message na WhatsApp to yipisa ki ba musicien na tina recensement. O ba singa direction singa kike ba musicien ba s'identifier. Ke muta muta pesa 5 euros na ye 5 euros wana. Yango to signifie ko Zali musicien ya faki intel. Na tina ki message ke na ko leka na bureau pour na récolter mon. Il y a un bureau pour récolter les sous récolter mon sous il y a un musicien pour le recensement. Il y a trois réseaux, mais il y a un bureau.
na profiter oyeb sa ba parents parce que bana mingi balo ba makam na ba parents. Donc direction le baki et ça le recensement la centenaire pendant ba yeba nombre ba musiciens ndengi papa senga ki amukile mubimba chaque fanfare et pesa nombre nango. Donc musicien oso a reversé 5 euros na yeb sa parents au besoin na bana na faki bo benga ngai obebo benga papa Brice obazo ki pe makam betali a dimsaso ya faki bo pesa ba combo parce que délai est ati le 20 mais la robe la direction to changoti na fin du mois donc on paye sa combo na yo na 5 euros na yo pour la toye ba ke aux ali musiciens et à Saint-Denis soko biso to meeting de liste au bengite au paye combo na yo te tant au liste ko kende to check caché to signer ah yeba ko zano sous musicien Saint-Denis te o yaka na ko beta musique mais aux ali musicien Saint-Denis te na liste na biso aux ali te donc message est là qui clair donc na message wana oyo batindaki yangonga pe nazoko yebisa na opesa bino message surtout bino ba parents bozala bana na katia faki boluka ba 5 euros pe opesa ba kombo ya bana boluka numero ya telephone na ngai boya papa Brice wana vato kanga liste donc ba message misato nazalaki nango yango wana zoyaka na bureau eza musala na biso biso ba responsable na ba mbuta pona motiver ba misala ya lingomba misala ya bize pe misala misusu ikamunazalaki na ngoya ngwana na kombwa tata pe ya mwana pe elimo santo amen. Merci papa Yannick. Papa Yannick a profité pe apesi message na biso bana ya faki ponga pe nazara mwana faki po tata na ngaza mwana faki donc naza mwana ya faki tozonge li susu papa Serge. Papa Serge na likamba ko bakisa na tina ya makambo tozana on na kombwa tata ya mwana molimo santo. Nazongi lisusu pona kopesa information pona ko motiver bandimi ya paroisse à Paris Saint-Denis na ndenge intervention ya mbuta papa William Apesi torolo baboye ya solo bana choral ya dirigeant tomoni na baliste ndenge tosali tintani ya moi oyo tozali vraiment épicité ezo kopesa toujours te yangwana na sengi vraiment pardon mingi to romeka lisusu ko landa dans la semaine vraiment to luka to meka ko participer boyebi yango ndenge DG na biso na mboka ya Kinshasa lobby opération nzaki nzaki donc là tozali na opération nzaki nzaki pambate tozali na problème ya ndaku oyo balobi na biso il faut to lali sabatu na se wana yangwana ezali ko senga to sala misala na misala wana yangwana ndeto kosili cela parti wana oyase ya kavi ndenge ba explika biso ndenge ba ko explika biso tango nyoso yangwana ezali ko senga vraiment participation ya biso banso na kati na paroisse ya Paris Saint-Denis poto sili sa musala wana etikali na biso après près un mois poto koma na fête wana yangwana ba choris ya chorale de dirigeants boyebi les solo ya nzaki nzaki donc là vraiment to komi na problème wana il faut to sala vraiment le plus vite pour na to se pelisa tata mokondi ya boule yangwana message na yaki ko bakisa na likolo a partir lobi lundi boki manga la téléphone te s'il vous plaît na robanda robenga oyoyo amon et soke zali pété en tout cas nzamba ko ayebi ke zate donc to robanda robenga ko luka ndenge nini to ko iko renforcer li susu kesi ya paroisse et aux alamalamu pour na biso bansonde tata nzambe molimo santo a kosepela na biso yangwana na ko ko bakisa na kombo tata mwana pe molimo santo. Merci papa Serge bana dirigeant opération nzaki nzaki ndenge papa Serge alobi donc nzaki nzaki bino mo boye biango biso beto sombika opération nzaki nzaki yango pour na kosili sa se ya ndaku wana ya solo mitema na biso fo beta fo banga pamba te soki to ke na nkamba soki to moni place wana silite bat balale libanda mon ancien de nous en a problème donc likambuza ya biso to latango penza téléphone za ko fongoma to benga to benga to benga poto participer na likambo o to za nango to leki na mopanzi to moni ba mama na biso bazalewa mama Ida aza mopanzi to moni pe mama Julie aza mopanzi ya ko tala biso pe lelo mama Ida mbote na yo mbote papa to moni di boso awa to lo ba restaurant toto benga ngo kombo nini yo moko expliquer biso lelo to to na bureau na tine ya ntinsani mais to moni yo awa na bakwanga bangombe
ba gofre to sala ma awa ba te ba café musala ni zo sala bon musala na zo sala ozomo na ndenge ba papa ndeba uti koloba donc tozo bimatongo mingi tozo era awa tozo lia tenga na zawana pona ko sala biloka ko lia mutu nyo sa libre tozo pona mutu elongite wa ko ya donc aza bien servi restaurant mamwilu restaurant mamwilu yango yo donc mama ida le bina biso mutu nyo so ya restaurant mamwilu zali awa donc obanga na yote ko tonyo si yo ko uta so ko lete na ndaku o ya complément zali awa bon si ko ningi misale sala ma ambiance ezole ka ningi ni mama ambiance ezole ka kitoko kitoko nega ba papa ba lobby photo sala donc ma pamboli na biso moko to komi na moma oke fo linga o bate la libota na yo ozo ma pamboli pona libota na yo ezate ba pousse yo pesa ne sengo nyoso ate ezate mwa mukie papa ye baka soke zana ote ezate so ezaye mukie opesi eze sengo mingi nana minga olobate to baluki to ye awa to moni bambuta ba yo sala musala ba kaye ba fe eza ko komama papa pasteur salobaki papa Charles wa vewa ke pe to zana ye awa to opesa quand même mbote toyoka mungongo na epo toyoka ye kala toyoka ta mungongo na papa Charles wa vewa ko papa Charles wa vewa ke bonjour bonjour papa Nadi merci toyoki papa Charles wa vewa ke bande ko bana papa Simon Kimbangu bomoni misala ndenge za ko salama en tout cas to sepeli to silisi na biso interview na biso na tango yo bolinga bolinga temize kotonga ma bolinga bolinga temize wana papa pasteur na ndenga scout bolinga bolinga temize kotonga ma botonga yelusalemi boka ya bilaka ya mapamboli botonga yelusalemi Moka ya bilaka ya mapamboli.